molili bamusu bazoloba olia bonane na molili me sikoyo biso ozwi kura na biso ye tosepeli mpenza nzambe apambola ye Sur ma casse, c'est l'hôtel de semaine de gens courantés. De là, aussi les gens transfèrent de ce pays ma casse. Et ça problème il y a route il y a Kimbanseko au cimetière. La bande va boliner le parlement dans le Belgique. DG bato baby nzela oza bato régie des eaux. Na lobeli bato régie des eaux. C'est ba buki faut que ça soit bon. DG wana ye mokonde mundo lobino. Mbongo DG ba pesa ke kendaki pa na niveau ya bato sengi basa musala. Mais ti siko bana osala ngote. Na landela ngo na moni ministre ya ITP. Ngamo na moni ye. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing but when do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengis like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyebisa ngai liwa ya so ndima pepe onga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebandeli pe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo pesanga ofere nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motema matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temoi misala emonani minga koloba eza te touti mosika esensel tokomi minga koloba eza te ya koloba eza te minga koloba eza te matoye yoki miso emoni minga koloba eza te motema eza temoi misala emonani minga koloba eza te touti mosika esensel Tanda mama mambo. TV de mambo de zami. Tele salam. Bonjour. Ah, bien, tellement merci. Maintenant, on a un hôtel à Benzela. Et comme il y a un
Pardon. Mbote papa na ngai. Papa na sebene la moni bino. Kasi dilo balange saboy. Omani courant na biso yaki 3 jours dolala lango ya 4 bakati. Kalelo courant koma. Bon esoke zongi ekoma kosonga reta
soki ezongi ta su 20 heures 5 heures courant ekei to na pota ma courant bozongisako modele akala tozofuta bafacture na biso tokobakomolelalela mpona nini toala posa nde bozongisa to courant nde ezalaki 3 jours ya 4e jour soki bokati mpona mwana na bino kimbatieke gaborien mboma lobi mpona mwana biso nzambe apambola ye abakisa oyo ezangi na makaso asali na bisika nzambe wana atelema abundela bitumba abondile yaka mutu pembe oyo parceke ye alobi nazoleza ye 59 loboko leza mokusa eza molai oyo esimbaka ebikisaka ye ekangola ye na misala na ye na libota ye na faye na ye merci. Monte papa. Nazala sengo makaso sali autant de semaines to gens couranté. De là ba ko tire so transport de sepeli makasi. Tata so te vieux te moto te ka zali 19h bala ba kote bandaku. Atwa nzamba pa mola bino mingi. Apa mola bino maxila bino papa. To sepeli to zala sengo. Le to la telelo. Merci penza merci pour nzamba pa mola bino merci. Mbote maman. Mbote papa. Maman sekoni boza nango lelo. Seko toza nango po te tozangi courant lelo siko courant lelo ka courant yeli biso ya courant. Mais courant va bongisa au moins comme 5h04 20h 21h. Total a sous bien té. Malamu va bongisa. Comment bien. Merci maman. Olo bani pona mwana bino ndako gaborien mboma. O asali ke transfoya. To sepeli pela to sepeli. To sepeli. Babusu bazondo ba. Olia bona nena molili. Mais siko biso. To zikura na biso ye. To sepeli penza. Zamba pambola e. Merci beaucoup. Bonjour. Papa. Bonjour. Papa comment nani? Je m'appelle Timanté Mkongo. Je suis à mon quartier Mangana. Ah, ok. Oui. Et là, comment la transforme pour la bilo? Est-ce qu'on est dans oui, Nazan et ses potes de Oumeli, Bamsou c'est Oumelara, une année des amis, Abisso le Goy Queen à territoire et c'est moi. Alors, précis penel le Wamsala et Salamagito. Bah, on peut pas travailler un peu bien. Bah, on a tout droit qui va dire bricola biloté. Ouais, pour la Gabriel Boma, je remercie beaucoup. Jamba Pese Courage, ma casse, Penaza Moto. Allez, battez tous ensemble et au courage. Allons, la pena va biloka, ma bé, ou quoi, ça va te. Courage pour naïna, c'est pelane, ma casse. Pour la quartier Nanga. Oya c'est likamba boy, to c'est autant de semaines. Ah, nous avons pas mon honorable. En tout cas, to c'est autant de semaines to za la courante. Lelo to moni transforma ni bien transforma sika. Nzamba pa mola ye ba bendiction likola ye. Nzamba mo la yote. Courante ka sali bo eso normal. Baya bikola te ndaka za batongo siponga sina tongo esela kaka. Ba bricolage to boy, président ko tina biso, honorable ko sina biso transforma sika. Ba benediction ya.
Kende, toi n'es makasi, courant moi écoute, bah ils sont 30 faux. Tout ça ils me connaissent 30 faux dans la tête, on est la courante. Ndamba mon papa, a pambola misale mata. Tout c'est pas les makasi. Na succès à bongo. Matoye yoki miswe moni. Ninga kolobezati, otemezate moi misale monani. Ninga kolobezati, uti musika essentiel to komi. Ninga kolobezati, ya kolobezati, ninga kolobezati. Ya biso yango. Ils ont pour la population. Oui. La population, ils ont mis comme makasi. Est-ce que les peuples congolais ont suivi? Parce que l'État dépensé pour la cabine EA. Au Moni Makasi, tout le monde a fait pour Ekoma. Mais partout où vous êtes dans la cabine, suivi exact. Le gouvernement, si vous doit changer, ceux qui peuvent peut-être coller des choses. Bon, mais quand vous changez, l'unité, mais sous la cabine, le régime des zones, par rapport à la cabine, vous avez suivi dans le côté. Même si vous avez chauffeur à la suivi à ma foot à monter. Si vous va dépendre. Si vous comprenez les cas à monter. Oh, bah, la mbongo. Mais la minute, va ser un mbongo. Va ser un dépanneur. Si vous avez une minute, cabine couvre la kimi. Tout le monde unité, oh, va bomber cabine, oh, bango unité au bazar likolo ya mutuka to senga la population esenga ke bolongo la batu oyo boti la biso les fils ke batu misusu pona ko batela cabine biso eza malamu population souffrir pour la courant ezali honneur ya population na minute population donyo koma pona courant bo changer unité oyo zo senga ke population eza kimia balandi la cabine o atina z cabine singaka mafuta po eza na kati wana suivi la bango ezate. En tout cas merci na bola mosali pour la population nzambe asa pambola abakisa likolo lipamboli o ezangaki likolo na yo minga loba so ezate na suivi wana nzambe na ata ministère o esengi ozwambo. En tout cas pona nga na pesa so lipamboli mwana bandumbi muyaka kusika songolunda zo yango lisu oke liboso. On va répondre parce que d'abord il y a liboso. Ce qui n'a pas parce que n'a pas qui pensait. Nabi que ce qui a tina moye et sangolo moye bemba moye mawete kipaka ngana no sakami na kipaka kamara na moza na kana direction o ya maître José na kwana o eza milieu biso de vandi nga tangi na Saint-Louis na diplôme na Saint-Louis na koli na Kimbantseke. Tono mela mama bulu na avenue Mimbewa wana mama bulu bisika biso don to kamai manta donc eloko monte ona Kimbantseke ko kimela problème na biso Kimbantseke ezala ke to votaka batu oyo baebi mambo ele ka Kimbantseke yango ça que ceci est un problème moi besoin de pas nous donner éviter wana yo ka kike na ebi route il paraît que ça fait plus d'un mois de cabine mais baebi singango 2 jours il y a de cela 2 jours ezaki les autres doivent gérer baebi singa mardi que cabine bueno ipo tinyanga kombo muda baebi singango zaye atindelinga kombo cabine na bengi directeur général ya SNEL ndena sengi komba batu ya côté ya badara banosenga na sengi les 2 cabines pour EA rapidement ya moninga na yena voilà c'est de 1 c'est pour dire que na yebi déjà milliers o ebsinga bazaki na vient na biso kene yemda réclamer na bité fona ya ngamo pe fona ya pena mona pe babele nene ezali o eza action liboso te ba cabine belé na Kimbantseke siko ngamo na compagnie ngo nako ba o eza 9e so cabine ziki
faut que signaler biso. Maintenant le problème il y a dysfonctionnement par rapport à bateau ba dépanneur voilà. Par moment numéro 1 à bango ya Tchango. Service na bango pour na to luka ngo solution. Dede. Et ça problème il y a route ya Kimbantseko au cimetière. La bandi ba bolane na parlement na lobela ki yango. DGA bato ba biso nzela o eza bato régie des eaux. Na lobeli bato régie des eaux. So ba buki faut que ça mbongo. DG wana ye moko nde mundo lobino mbongo déjà ba pesa ke kendaki pa na niveau ya bato sengi basa musala. Mais ti siko bana osala ngote. Na landela ngo na moni ministre ya ITP. Ngamo na moni na sololi ne puis na tindi ba communicateur ba tweeter ba comme ba taguer Fachi nga déranger ya tunye makambo wana comment. Et yemo ministre mdabe nga binanga na mbongo sikoyo ba pesi. La minute où mbongo ezana IGF faut contrôler parce que mbongo batala ngo ba lomi le kaka et que voie normale. Je crois bien d'ici semaine prochaine je vais libérer mbongo wana misala et que le petit cimetière de deux on est loka mibale. Toza DT ezanga moko je me souviens même nani honorable Kalon Jabe nga félicité nga par rapport à loko o isalami awa. De 3 route o go sur na cimetière de parce que quartier révolution to benga ki foot des années so kiti na luboa komati kuna na luboa côté ya fumigène komati kuna na isanga banzela iseme buki ebukani lobby na zana réunion na agence congolaise de grands travaux ba sala ba étude ya ba travaux zana réunion na ba passer do ça contrôle na bango ya misa ba sala ka to solo li pour genzela ya rocade wana rocade ekei kuna lobby na ke coopérer pour que rocade ekota eati na Kimbantseki awa rocade ekota même tina route mokani parce que batika ngo rocade vient que et magana mikondo eza normal de la faire voir ba on a Kimbantseki eza na plus de so kinja eza na 13 millions d'habitants Kimbantseki ba ko bébé plus de 3 millions d'habitants à Kimbantseki. C'est énorme. Donc, la population est allée. La classe, les premiers facteurs du développement, ils ont monté. C'est Kimbantseki, la population est belle dans la communion. Il faut appeler ça Kimbantseki priorité. Donc, déjà, match est où Rocade et Kota Awa et Koti na Mokali. Mais Awa est la priorité. Je crois que tant que Bandango, dans Solana DG, et Kota na Kifuta, et puis Babunda, côté Boukani, moi so Kiti na moi Sewana. Côté Boukani, côté le bois Kwana, Babak c'est ma belle, ça à peine zélé Zalawana. Et créer vraiment équilibre pour nous. Moi, mon cœur de gros salaire Yangwana. Babylone, nous sommes là. S'il y a un problème, Boye Bissarabiso. Parce que quand on a l'année dans le côté, ma bureau c'est assez ma ville là, la côte sans problème. Honorable, rappelez-moi qui m'a dit que on a une sécurité. Il faut que la possibilité de sécurité le long, qui m'a dit qu'il y a Mabinda, sécurité pour ma savoir. Mais plutôt jusqu'à maintenant, Jen a commis infraction de la mise en policier. Nous sommes policiers, on a Jen en trajet. On a Wana Bino, on a qui m'a dit que vous avez nous. D'accord, il y a une ignorance au dos de qui m'a dit. Le rôle de la police, c'est ça. Nous sommes dans l'insécurité dans Boutou. Il faut allouer les policiers. Il faut protéger la population. Biso to za wana bandi kaya mutu oyo babengaki nani boma nani wana nga mutu nakendaki na yaki na etali famille wana et puis na bengaki batie circuit numéro 1 à la police de ville à Kinshasa balukela biso balukelaki biso bazuli biso soki tomoni problème wana bo signalaka biso toyeba sous-set wana kombo nango nani mutu aza responsable kolo sous-set wana bakangi ye bakotie na prison remplacer moto mosusu. Donc rôle à la police yangwana biso bato banga à la police boyebisaka biso toza wana tosola numéro 1 na bango même ya Tchango toyaki na mal à l'aise mais esenge ngamenelaki elandela yango parce ya makambo eza ya dimension likolo nde nalandeli batie baservice ti baye détecter moto wana soki kombo soki boma so nani aboma nani nganda moment relation wana bakangi esiko aza te donc bo informaka biso toujours eza bapoint focaux na biso bandeko baza bango toza na bango
Au cas où il y a un problème d'insécurité, la police a surtout phénomène, phénomène ndobo, oui. So jeune ensemble ma bébé kangi jeune bakina. Mais filé, bon moni batu ba phénomène filé. Tu es dans réunion ministre intérieur, tout solo léon. Beaucoup de jeunes bokangi bango ba foot ba 50 000 100 000. C'est anormal, c'est inacceptable. Mais honorable la katioté. La soque la district vous image voilà. Soque la district information ya ba kuluna nyoso ba bakachango. Mais majorité ba kuluna ngo basana njela ba otambo. Mais so lelo ke na district na ba kacho na bango. Au mona plupart 99% ya ba innocent bano basala lote. Ba kana mutu bona banga bondage. Bino ba Elia chango kozolo ba nini pona kawana. Ah bon, voilà, j'apprends. Na kutana numéro 1 à Tchango. To solo na yango et puis to lukela ngo solution. To ko linga teke innocent bakangama. Batu bazama kamba bakangama eza batu mutu asalama fatambula 24 heures sur 24. Donc ya teke ono mutu tamboli 23 heures a commis au vagabondage tellement outil. Du point de vue judiciaire et en sens de. Donc to solo la to luka terrain d'attente. To bongisa lelo kuna za na programme na kenena ba place pas bourgmestre parce que moi ça na main. Dans ce compte to luka to bongisa pona ordre et kota na commune na biso. La ligne là le basou boé. To sepeli to moi transfo. Mais éclairage public fait bason la biso. Pour to foutre la ngombongo. Éclairage public et ça la raté mon ligne zo les comme kasi. Toi la poste bason c'est éclairage public. Et ça la biso bien. To foutre la ngombongo ça la partie. To foutre la ngombongo ça la partie. Faut to mona prend éclairage mutako za musika. Ya mabe soki molile ezali komona ete ntango nkure ali moto amosika bomona moto amada zoya daba donc c'est biso éclairage public toane esengo nzela tomoni ezobonga papa ndamba pambolo pena mbele abakisa pena oyo ezangi esengo ya makasi toane pose éclairage public bazongisa yango yango yaka lengai na bakisa tosepeli pena makambo honorable pena asali biso taka tozalaki molili esali biso pena sentiment non sécurité babakuluni wana okalekaye na quartier molili tosepeli tosi pena courant toza na sentiment mingi yango tosepeli mingi pena eloko honorable asali biso toza na lisengo mingi tosepeli mingi apesa ye abakisila ye na oyo azosala na gouvernement union sacré ezobima awa honorable azwa ministère mobimba mpona ye nde azali soso ya ndako ya Tchango awa na Kimbache epara biso na union sacré azanga ministère te banda tobotama tomona ye te tomona ye kutu te azanga ministère te na gouvernement union sacré eza kobima honorable azanga ministère te Moti. Présence ya honorable Gaborien a la mona transfo. On a vu le bala qui battait que mon on ouais, ça vraiment c'est mon mingi comme on ndaku akenda ti azara toujours wana na biso ernyoso soto leli ayaka wana na urgence na biso tozaki na problème ya transport awa donc akenda ti ndeka ba député misu aki azu akei mais ye akendeke aleka azara toujours na biso donc chaque jour azara na biso toza problème to contacter aya les seuls députés ozara azo numéro ne apesa na peuple donc ernyoso obenge ako répondre voir même toi qui n'a problème à transport c'est plus ou moins un mois transport et ça la quitter bandé zika donc ba député belé bazwa na ngimbatir awa bazwa te à répondre à appel biso mais tandis que Gaborien Mboma à répondre un appel direct à celle tout à l'émission transport à Sika parce que tiens la biso déjà pour que dans lumière ils ont déjà et ça le moko a félicité à ça député moko oh nzambe il faut apesa ba mandat et belé donc c'est pas vraiment hier so inza was ata ministre ata premier ministre ya biso ya Congo ezala
une bonne chose. Ata premier ministre est une bonne chose. Oui, ata premier ministre parce qu'ils ont mérité. Mais plus ministre de justice selon moi, n'a pas préféré batailler. Ministre de justice selon moi, bataille honorable. Balurumengoma, na sansini, ngalani maloba otiko loba pona de sécurité. Tokei na la police auto bien la possibilité. Kimbanseke examu nene. Est-ce que possibilité ezana temps ya kozwa Kimbanseke mobimba Kimbanseke 1 le mbo maye azi possibilité ya kozwa charge ya Kimbanseke 1 ya courant place bébé. Alors chef de l'état pour aluka solution kolanda de sécurité ya peuple congolais. Soki bazobenga de pap bazobenga ba konji eza pour la population. Le mbo ma asali eloko eza très important. La sengi Nzambe apesa ye ministre na 2 mois o ezobima o azanga te na 2 mois ministre gouvernement ce ezobima yepe azana kati wana pona nga ministre de défense soit ministre de justice ezala ndele yomboma na siki wana Mbote papa. Comment on a moi bino ya Batseke Gabriel Mboma sali bino en tout cas sali biso grand plaisir pour qu'on soit panne ya transport. Et ça, là, 3, 4, 5 mois et y a raté. Mais on a biso pas même 1 mois transporté grâce à honorable Gabriel Mboma. Donc, tout se peut li makasi. Et là, que Tigali la biso Nzélande, Balabala, Salama. Honorable Nzéla, quand la militaire dans 6 semaines, et so banda. En tout cas, wana penda tokozana sengo makasi. Nzamba pesa e ba force banini amataka kaka le bande ko mosusu ba poste wana ya député zango te akene na ministère azota ministère mo ya bien pour diriger mboka bien pour ba bana susu mboka ne bango ye to sepeli makasi. OK ya onga na lobika ka bimata mata na ba journalier ba SNL tela courant de ko mo michopo ba baby silibiso ba photo ba courant public pona go mata bazwi ba courant public bakabele ngo batu na bandaku ezalaka te ebebi pona bato esineli ko mata passe partout na balabala Kimbanseke ezaka na 3 poteaux epelaka soko yo na balabala koto nyonso epelaka te epelaka na balabala Kimbanseke 3 poteaux kaka epelaka tout bakabele na bandaku bato esineli bateki ono bato na bandaku na bato ese te biso baza bangaje bien ba journalier balongola baéclairage public bakomisango na bandaku ya bandaku ya bato mpo bazwila yango mbongo ezalaka te mon cher honorable alobela bango batika biloko wana bateki yango na bandaku na baja ba esine eloko wana tuka fe longwa basala tu balongola biso eloko wana delesage bakoma kotinda bato bakongolaka bambongo na bandako bazongisela biso courant ekoma ya mbongo opesi mbongo bazongisi courant soki mbongo eza te bakozongisa mpe courant te delesage toboyi yango. Bonjour papa. Bonjour. Bon, pour l'engager dans le bureau, deux quartiers, ce quartier Mangana. Billet la kuna bazala 4 jours à courant. Biso à courir c'est la 2 jours, 3 jours. Mais pour vous battre la biso pour la kimia la quartier, faut courir c'est la chaque jour. Faut te foutre à partir sur la fin du mois de foutre à ka. Pour la kimia à l'aise, il faut courir c'est la katoboy de l'estage. Baya ka ba 500, ba 1000 francs chaque jour ou to boy. Au cas de celi pas les saliboué, to lingelo quoi, il faut courir c'est la stable pour tous à l'aise. Maza maître mécanicien, on a lobby na suki wana mais merci pour la chef de l'état pour la binope Nzamba Pambola. Honorable lobby merci. Honorable merci pour le kumopo, longo nya courrier transférer to sepeli to za à l'aise. Merci Nzamba Batela na Pambola bino. Mbote papa. Ouais, mbote. Présence ya honorable Gabriel Mboma na Kimbanseke na mabele na ye na ndaku na ye na mboka na ye. Pona yo etake chef de lobby. Ouais, pona ngai mutu nyonso azalaka zo reconnaître ndaku na ye. Po même soso abimaka ke kolia na poka zonga na ndaku na ye. Donc eza naturellement nyonso zo sala eza naturellement. Donc aza pena mona Kimbanseke abotama awa vanda bandeko na ye. Donc partout ya okende ko lukela, partout ya okende ko salela. De tout cas, il faut que les bande de donc à côté la tête qui député, à côté la ndenge azalité. Mais comme chance,
oyo bato nyonso bazopesa ye yango biso tozopesa ye nzambe asunga ye azwa ministère puisque pa ya kosala plus yango wana pa yazali c'est bien mais amata koma na ministère po ayeba kotala mboka na ye ya Kimbantseke malamu yango pena ya butu yango wana. Don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso, tia kundi malikolo na nyoso. Pomo sika to uti nini teto moni na nyoso to sali me kundi me kuli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But when do I begin koneleki mingi? Ikolo na seko lekaba, ute bande di sito benga mabalongi. Always give thanks for the life I'm living. The komeling is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwele okela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebande dipesuka nyoso tosenga ka esio sala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso Mbote papa. Papa mwana Kimbantseke. Mwana Kimbantseke makila. Pona mainyoso honorable Gabaria sali pour passer la nzela oyo ya deuxième république okolo banini. Bon na sobeleka mingi, bon tu peux se courage à sala, pour de se transport passi, to souffrir fort à sala, to belle chance à Oleka. Ah OK. Oui, c'est peu lui. Ça va. Aba ushapso nzela ndibolo kemba to sala boy. Akora na bino na podcast. Honorable lelo, na makambo.
obimisanga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai ya libela